Banina verset 6e. 1 Samuel chapitre 2e, verset 6e. Nous lisons la parole de Dieu au nom du Seigneur Jésus. L'Éternel fait mourir et il fait vivre. Nzambe yende abomaka pe asalaka ete moto aza na bomoi. Il fait descendre au séjour des morts et il en fait remonter. Yende akitisaka na mboka na bawa pe abutisaka yango. L'Éternel appauvrit et il enrichit. Kolo aesaka bobola pe yende aesaka bozui. Il abaisse et il élève. Ye akitisaka pe atombolaka. Très bien. Et la poussière, dirait-il les pauvres. Katina putulu aza kobimisa batu babola. Du fumier, il relève l'indigent. Kati na milinga aza komisa batu na pamba. Pour le faire asseoir avec le grand. Weta kende kovandisa bango na bamikonzi. Bamikolo. Kolo. Et il leur donne à partager un trône de gloire. Et apesi bango na kokabolaka mbende na kembo. Car à l'Éternel sont les colonnes de la terre. Wete pona Yahweh ezali likonzi ya mabele. Et c'est sur elle qu'il a posé le monde. Et pona tena na yango ye atsaki mokili. Tozui mokanda ya Job. Chapitre nango 34, verset 24. Il brise les gras sans information. Azobuka mikolo ata kotuna bango te. Et il y met d'autres à leur place. Et atie bamosusu na etika na bango. C'est-à-dire qu'on continue la thème, Dieu doit remplacer. Ça c'est vrai. Amonia. Tobakisi sous écriture mosusu. À Job toujours. Job 12. Verset 9. Qui ne reconnaît chez eux la preuve que la main de l'Éternel a fait toutes choses. Il tient dans sa main l'âme de tous ceux qui vivent, le souffle de toute chair d'homme. Oui, qu'il en a pico. Tozu mokanda ya Jean, chapitre 14, verset 1er. Que votre cœur, totangi na kombo na Yesu. Nana litangi malam. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Voilà. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé, et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Verset Yasuka na unalitangi. 1 Pierre, chapitre 5, j'aime beaucoup verset. De même vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens.
Et tous dans vos rapports mutuels, revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable, et déchargez-vous sur lui tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Kolo apambola litangi pe apesa ndimbola po biso tobika na kombo na Yesu. Amen. Esengwaza wazalaka moto soki esengwaza kobeta maboko te pepa kaka opepa na pepa kaka opepi kaka. Voilà. Sungangai kopambola ndeko azwani pembeni na yo na loboko ya mwasi pe ya mobali yebisa boyebola na mesa na kolo ndeko ya solo ye wana. Lokola toza likolo ya mesa na tombeli yo bon appétit au nom de Jésus. Lokwa Paul Nyolia zwa position o balia kango na mesa ya 90 degrés. Voilà. Okozala décité au nom de Jésus. Amen. C'est n'a dit kozala décité parce que ça m'allait tendre à côté. Poe komami na tango ya suka moko ta kolakisa moninga na yebanzambe. Obanda bana mike ti bato mikolo biso nyonso tokolakisa na molimo mosaka. Pécolo bâtisse à lobby, c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Nana ben aliban zono koloba boy. Landa. Kaka na Matteo. Rassemblement les amis. Dieu doit remplacer les amis. Kula pambola biso. Amen. Basa tukula pambola biso. Amen. Mais na ngana ben na libanzo na yo pour cause na kidiba te. Soki ozoya na église ko yaka te lokwa bato misusu. Bato misusu ba oya na église. Aye na forme ya rendez-vous. Et kuna ndi akokutana na mandele. Mususu yepa akutana na Antoine. Oyaka bongo te. Mususu azoya po asombela mbane ya sika aokesa biso. Atos dani lamba ya sika eze mabeto la tango mekoya nango te na ndenge ya kookesa. Ula pambola biso. Amen. Po ndenge tozao ata babimisi basepisi papa Wemba akokana yaya na ngai te. Est-ce que vous avez la très bien? Akokana ete. Pourquoi? Parce que soki batangi makambo elamba papa Wemba basonela kende lamba. No ya yaya na biso abota makande ne lamba na. Ola pambola biso. Ezanga couture esiko babanda kotonga pe basukisi kotongeze te. Abotama nango akola nango. Basa tukola pambola biso. Amen. Basa tukola pambola biso. Amen. Ye abimisaki lamba ne kaka mokolo ba obomai. Nde babimisi lamba. Poko bimisi lambo wana il faut qu'il akufu. Nde lamba pe bobimi. Est-ce que vous avez très bien? Ça veut dire que non, yaya yanga na Jésus aza danger kolekaki inkester koleka papa Wemba. Est-ce que vous avez très bien? Aleki même Jackson Michael. Aleki musika. C'est pourquoi likambo elamba ko yata nango te. To kombi yango na kifakio. Okyo ya na kotebu na yo njulkabe na yo bangi nzambe lo les épaules. Amen.
moto mosusu azoya na église kaka pour ki atala esiko ba osanganize ndenge est-ce que musique ezali ya ndelema njanja plafond ndenge ni koyaka bongo te soko ye na forme wana ka ndenge oyaki na mikumbano kozongebe bongo mais ya kaka nde lokola neti notre bien-aimé Siméon qui était d'abord averti ayebisamaki na molimo mosatu pe azalaki poussé par le Saint-Esprit. Quand Siméon entre dans le temple, abi Siméon na kati ya temple ba chandelier zalaki table de paix de proposition zalaki mais Siméon azokende te pour kasi ba chandelier azolanda pete kola pa bola biso azolanda arche de l'alliance te mais Siméon azo viser des fils. Amen. Azo viser fils. Tango kaka azo simba fils. Alors dit oh Seigneur, laisse que ton serviteur akendo pe manakimia. Pourquoi? Eze po amoni li pate. Eze po amoni chandelier te, mais po miso na ngai emoni lobiko. C'est-à-dire tango zo ya na temple, kola ba bola miso. Miso ne mona samalete. Soki ezo luke mona samalo ko zo ngebe ndengo yaki. Luko mona fils po ba ye koli ba bisaka Jésus montre nous le Père. Oui. Bon, fils wana basa tukola pa bola miso. Philippe atuna obi olo baka kende pa tata la kisa miso no tata. Yo. Philippe. Kala nyonso fani na ngabo ebinga te. Moto amoni ngai amoni tata ngana tata tozakelo komoko basa tukula pa bola biso nenge toye atanga samale kolinga tene biso ke non autaki Amerique États-Unis wapi te tozana tina yango te nazo positionner makasi na komona Yesu po yango eko changer te loko moko te et pas na biso. Mais souci à basante ezaka ke non la kisa biso tata. Pe yango ekoki pona biso. Pourquoi pota to na bongo la kabile kopeta. Basante kola pa mola biso. Po mokolo Siméon moni azaka e moko mwana azaka pe tata. Oh dimela ngai. Basante kola pa mola biso. Bon Esaïe nde azola kisa lobi ke non un enfant nous est né. Un fils nous est donné. La domination reposera sur ses épaules. On l'appellera l'admirable, Dieu puissant, conseiller, Père éternel. Oui. Ah, moi, Nango. Hein? Aza moi, mais Aza tata. Est-ce que vous avez très bien? Voilà. Ce qui, oyei, na souci, malamu, que on mona ye, moi, nous, on a. Citation ne peut changer na kombo na Yesu. Amen. Amen. Oyebi eloko saki esengo ya Siméon komona ye. Ezaki pourquoi parce que moi no no tolobi aze tata ya banda ko tinda kaka ba. Azo tinda kaka ba. Azo tinda kaka et puis tango batongo bazoya. Bazoya kana ainsi dit l'Éternel. Cela veut dire bazalaki bakolo mwasi te moto moko ndia bana kotinda bango. Et natan nyonso atinda bango net ndenge ezalaka généralement na mokili. Lelo ko ona docteur Abisa bisko lingaka libala commission te. Et surtout mingi ba commissionnaire balekelaka na basi. C'est tout. Libala commission ezaka bien te. Pourquoi? Parce que mon moko kolela kolobi ah na kutu na lingaka hote. C'est ça qui ne peut yende alobaki. Alors tango azotinda ba commissionnaire. Otandeke commissionnaire za. Ba benga ngo ba mukala. Soki abi ave atakoma kite. Abi ve mwasi asia foi mayanga. Lelo komo kase ika téléphone. Oya ba butote, oya kolekisa lekisa musabe. Abi petit. Si alors qu'on pamba, abi vie. Tout rôle asi a leli déjà. Seigneur be moi la bango ko po ta bobima amona na.
Memellement, tato yotoye pa na ye, kula pambola biso. Atinda. Bamukalo anape bazoya, bamvoye ona. Babi te, mwasi alelinde ngom. Mwasi alelinde taba. Apesa pe bataba na bangom. Mais mwasi azalaki convaincu te. Voilà pourquoi aye na Hébreux 10:5. Alobi tina voulu ni holocauste, ni le taureau, ni le bouc, ni le sacrifice, mais tu m'as formé un corps. C'est-à-dire yé moko mobali aye. Parce que tu pas pour biso. Mokolo ana na Jacques. Azui ba envoyer misusu ba mukala bi turu ezesu makaba botinda te. Bino wa kendo lukande bile. Mais lelo ngana mwasi farafa. Est-ce que vous avez atindi les 12 apôtres bakia ko lukabilo. Atelemi na libulu pona kotia piège. Akuta ina mwasi ye moko farafa femme samaritaine. Et tant que zoya kokuta na mwasi farafa akoloba lisu teke ainsi dit l'Éternel pour moko éternel. Loko la za liboso la mwasi akodisa mwasi ndeke en vérité je te le dis. Voilà, na tongo ya lelo okokuta na mobali wana farafa pe azoye biso vérité pour comment mieux vous connaîtra la vérité et la vérité vous affranchira. Lelo okokangwama tango motakangwami lobiko ekolandae. Soki lobiko elandi lipamboli ekozala. Voilà. Lobi to pambwamaki na mate ya kitoko. Et pas il y a futur apôtre au atine apostolé zema kas Mosei na Nzambe Joseph en tout cas te akibiso kitoko makasi et tango ya zote ya ngana mona kaka remplacement c'est-à-dire Nzambe azo remplacer ni ya te akileka mais ngana moni de remplacement tika nazo angoka na mwa bokuse pe toko tala likamula biso na komona yo toteya mais forme de quoi na terre hein ekota kinga nazo ngwe besena bokuse 2 minutes voilà ala kisi biso bomo ya mokuse na bomo ya molai hein c'est-à-dire Nzambe tango azoye pano soit ya bengi yo kona pambola biso alingi a changer kati na yo abimisa bomo ya mokuse ape so bomo ya molai. C'est-à-dire bit na biso koyepa na Nzambe ya moa. Kaka bimisa yo vie ya mokuse ape so vie ya nini? Skoyo soko tikali mwana ya Antoine na mwana ya Mandel. Hein? Oh, la nanga très bien. Soko tikali kaka mwana ya Antoine, mwana ya Mandel. Est-ce que vous avez un vous avez la vie à mon pouce. Pourquoi? Parce que comme mamie était motonyon soyo abotami na moto. Bon moi c'est mon pouce. Amen. Amen. Nicodème est docteur de la loi. A tout ici Jésus a dit na sala nini na Jacques 3. Pour nazoa la vie éternelle. C'est-à-dire bon moi ya molai. Abi pour qu'on soit bon moi ya molai, il faut que botama mbala mi bali. Est-ce que vous avez un tout un docteur de la loi à comprendre le langage à Jésus. Abi elingo lo bakeno nazonga lisusu na libumu ya mama Mandel. Hein? Ndena bota malisusu ya vite. Pour la vie éternelle. Bimisa mama Mandel, bimisa tata Antoine. Est-ce que vous avez un c'est-à-dire le lobeli mosus bimisa njot na makila. Hein? Nde akele ko la tsabiso Jésus lobi soki obotami na maite pe na molimo te okozwa la vie éternelle te. C'est-à-dire maman de mai tata de molimo. C'est-à-dire soki obimi mwana ya Antoine obimi mwana ya Mandel vie ya mokuse eze na nga mwana okomi mwana ya mai na molimo ndio vie ya molai.
Basa tukola pambola biso. oyokaki yango bien penza. Basa tukola pambola biso. Tala ngambo via mola ezali. Kati na tongo lelo ndengo ye. Mwe makambo misusu nzambe akopesa yo. Sepela nano nzambe abimisa via mokusa peso via mola. Basa tukola pambola biso. Oyebi soko tangi na Ecclésiaste likomelo zolo babi moto nyonso ndenge atambolaka na passé éternité. Mais pour na kobikela yango il faut que nzambe nde apona yo kobikela yango. Passé éternité lingolo bani. Elingolo bake moto nyonso azaka na posa ke akufa lelo te. Posa ya moto nyonso azaka keno aumela. Est-ce que vous avez oui. Skoyo po oumela mingi. Basa tukola pa bola biso. Esengeli obima mwana ya toan, obima mwana mandel, okoma mwana ya mai na molimo. Basa tukola pa bola biso. Nzambe alakisa soki tokobakisa mwa ingrédient mosusu wana. Alobi na Ephésiens, alobi boy. Bana botosa baboti na bino tata na mama, c'était commandement hein, selon la promesse c'est promesse à vos amis afin que tu sois d'abord heureux et que tu vis longtemps, c'est-à-dire ceux qui ont aussi papa aussi tata na mama hein awa on a assez okozala na bomo ya esengo. Est-ce que vous avez mwe bomo ya esengo awa na se bomo ya molezete. Aïe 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 aïe. Bomo me olai kola pa bona biso tokobikela monde na lola. Mais pour que oza moto na esengo ozwa pe bomo ya molai tosa tata na mama. Tata nde nani nde instruction. Mama nde nani nde enseignement. Basa tukola pa mbola biso. Basa tukola pa mbola biso. Tata pe lolenge moko pe mobeko, mama ndengolo. C'est-à-dire tata kola pa mbola biso. Aoki ko bima pe na forme écriture, maman d'interprétation. C'est-à-dire soki biloko wana otosi kaka yango. Po ezena bato misu na batei, na bandimi. Azo comprendre ni les écritures ni la puissance de Dieu qui est l'interprétation. Ce qui kaka écriture otangi mabe, o interpréter pe mabe, vie ya malamu ekozala te, vie éternelle pe zali. Nzambe abimisa na bomo eno vie ya mokuse. Apesa o bomo ya molai na kombo na Yesu. Quand ndenge azo changer, azo remplacer vie ya mokuse na vie ya molai. Abimisa pe bomo ya mabe apesa bomo ya malamu. Abimisa malédiction apesa bénédiction. Abimisa échec et soko ndime ko sala mbelo ba bongo apesa réussite. J'ai bato balobaki pono non nzamba loba oui. Tango nzamba loba oui c'est-à-dire à remplacer. J'aime beaucoup cette prédication. Que moto soki aye pa na kolo. Asa tukola pa mola biso. Et sengei te otikaka les mêmes. Soko ye bato ba sentir penza que Nzambe a changé. A changé kombo ya Jacob et comme kombo ya nani Israël. Papa mbola biso. A changé bima mo pagano okoma mo santu. Nzambe a changé kola pa mbola biso. Vie a kolela lela akotisa no pe vie a kosepela. Est-ce que vous avez très bien? Koyo tolingi tobikela ngo na interprétation. Totikaki mateya na biso ne sikoyo. Tala esika totikaki mateya. Tolobaki boy. Joseph landanga très bien. Tolakisa que Joseph azaka rassembleur. Oh si bongo ndezali. Yotia penza attention ne pananga. Soki ezena moto akoki ko banga bino nyonso ezendenga.
Ponga nazaka na miso mibale. Soki boza wa 100, c'est-à-dire boza na 200 miso. Nana bino nana obanga moninga. Singai. Metanga ndenge naze miso ga. Siko yo miso nezo ala pembeni. Soka otali pembeni ya liboso okozwela kote ya mibale okozinga. Mokolo Pierre yaki azotambola tango kola bengi ye. Tango kaka atali Jésus azindate. Tango ayeko tala ba contre pembeni, de azindaka. Est-ce que vous avez Pierre n'a jamais encore dans l'air de la prière. Et bon sono abi kati na bato na kozwelo comme quoi litomba pe azwa kisolo. Babi ke moko bimi comme porter parole obi toze na wolo tepe pala tati akopesa yo, mais yo tala kaka biso. O toze nango tokopesa yo. Po motapesa kako azana. Lokola ye atalaki bango azwaki makolo. Soki yozo tala pembeni o yaki nango poso kozwa te. Au contraire kozindande. De nazana posa kaka otalanga. Amen. On a dit soki il faut zotala maté kokota yo bien. Oko comprendre pe komemelo lipamboli na kombo na Yesu. Voilà. Tobayi que Joseph azalaka rassembleur. Comment expliquer? Tango papa de Jacob azopambola lobi ke yoza nzete oyo ekonomi pembeni na mirai etomwami tango etonga bitape nango ezobima libanda na clôture. C'est-à-dire Joseph azokola kati na Israël bitape ne elandi mabota. Joseph azalaka 11e fils. Kola pambola biso. Azalaka 11e fils. C'est-à-dire okoki kokoma na 11 ete soko leki 10 ete. Nzambe aleka na ko beta ba égyptien na 10 fléaux. La nanga très bien. Maintenant pour que peuple babima esengelaki agneau akufa. Sima 10 fléaux nde agneau yaki kokufa. Agneau azoya kokufa lokola 11e. Basa tukola pambola biso. Amen. C'est-à-dire agneau o azozala 11e akomi directement Joseph. Et toloba kiboy. Agneau wana nzamba zoloba na Exode 12. Abi chaque famille, chaque maison zo agneau, soki agneau azali monene koleka bato ya ndako. Boli yango pe na ba voisin ya peme. Est-ce que vous avez très bien? Cela veut dire que agneau pona grandeur na ye ezosa na bato ya ndako na ba voisin pona pambola biso. Agneau asangisi na ba voisin na bato ya ndako pona kolia ye. Mais ba voisin ba mona agneau te. Oui. Ndenge akola bamona te bango pe bakanga ete ola pambola biso baboma pe ete bato bamona ndenge agneau abotama akola bakanga ye baboma ye amen eza nde Israël bato ya ndako mais ba voisin bayeka ko participer na kolia ndenge to loba bato baolia pour le moment eza nde ba voisin o voisin ngo se eza ndenga na yo basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso et tango toye pona kolia toze su ba étranger te comme dit les écritures to komi déjà bato ya ndako tadi to kia comprendre que agneau azali Joseph oyo azo sangisa na bato ya libanda na bato ya kati asa tukola pambola biso mais landangai Joseph wana aza mwana oyo abotami na mwasi ya mibale. Mama na ye aza mwasi ya boni ya mibale. Na vie ya Joseph makambo nyonso yolanda mibale. Mama na bango abota bango bana misato te mine te kaka boni mibale.
Joseph alota ndoto mbala boni mibale. Kuna pambola biso. Ndoto ya biloko ya nase na likolo. Biloko ya 3e jour na ya 4e jour. Kuna pambola biso. Sima olota ndoto mamibale babotola epe bilamba mbala boni mibale. Akota boloko mbala boni mibale. Yango na ngai biso véritable Joseph, c'est Seigneur Jésus. Amen. Kuna pambola biso. Basa tukola pambola biso. Sko Joseph wana pondi machazalaka anyo. Mokolo bako bota ye nde Jacob azobima na ndako ya Laban. Est-ce que vous avez entendu? Tant que Joseph a botami, Jacob a dit rien. Donc, on fait du soutien pour Laban et l'ongine c'est bébé. Il faut tout bima. Akumbi, basine nyonso, nabana. C'est-à-dire, venir à Joseph et ça dit que non, et libérer Jacob et si quoi azalaki. C'est-à-dire, Joseph faut connaître au baki que yende agno. Est-ce que vous avez entendu? Ça tout pas la biso. Tant que peuple balé kaka agno, il faut que ba bima na Égypte. Oui. Ça tout pas la biso. Kaka ndenge yo ozoli ya liloba na Nzambe okobima siko kangamaki. Et c'est besoin la ngaka bien. Ozobima siko kangamaki. Elanda mokolo yo Rachel nde mama ya Joseph. Tango aboti Joseph yo kama loba zoloba. Alobi Nzambe alongoli ngai son. Pe akobakisela ngai isusu mwana moko ya mobali. C'est-à-dire soki ka kozu Joseph, il faut que son makambo nyonso banda ikoti son. Il faut que bima. Est-ce que vous avez la akoki kobakisa mwana mosusu ya mobali te soki son na lobi. Oh, Nzambe abimisa son. Amen. Oh, véritable Joseph, c'est Seigneur Jésus-Christ. Amen. Frère, na koki ko parla. Pourquoi? On sait qui na ka son ite. Et l'on peut ça ka son ezaka nde lisumu. Oh, si bon monde ezali. Et c'est besoin la très bien. Ozawa nana otuna Nzambe. Na bombami, na za bolumbu, na zo ka son. Et l'on peut ça qui va comme à bolumbu ezeli lisumu. C'est-à-dire alors que ça quand sonne ezaka nde lisumu. Oh, lisumu nde même ka sonne. Kuna pambola biso. Loka tobi que yende Joseph aza agneau. Babi que voici l'agneau de Dieu, celui qui ôte les péchés. C'est-à-dire ceux qui kaka bimisi lisumu son il peut bimi. Et c'est besoin d'en avoir très bien. Bon on débattait à une assemblée de saints. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. C'est-à-dire tango Nzambe azobimisa soni. C'est-à-dire soki kaka bimisi lisumu. Il faut que sikoyo abakisa. Ba bakisa ni mwana mobali. Celui qui a le fils a la vie. C'est-à-dire tango kaka Nzambe bimisi son, il faut qu'abakiselo vie mosusu. Oh Nzambe abakiselo vie ezaka posa na. Apa de vie éternelle. Kola pambola biso. Abakiselo ezaka posa motema na. Abakisa même au-delà posa motema na. Oh Nzambe akokisa ngo au nom de Jésus. Et pour ça les makake pa na bato bandile. Est-ce que vous avez très bien? Voilà. Tala siko remplacement. Nati anane loko kia pembeni papa. Oh, awa ako mikata kata. Ola pambola biso. Ola pambola biso. Ande susu ekokole apelo sambe senini esi. Totangi likomi. Likomi et bisi biso lobini. Et lobi tozala ndako ya Nzambe. Tozo sala théâtre te. Amen. Ah, tozo sala théâtre te. Awa ezaka biloko boni. Ou bien la vie, ou bien la mort. Ou bien bénédiction, ou bien malédiction. Hein? Ça va t'irriter. C'est la vie.
Et pour la Lévitique 21 verset 8, tango nganga nzambe atelemi azotumba mbeka mona ye mosapi pona yo po nzambe oyo aza mosapi nde asali ye ke aza mosapi. Etango omona ye mosapi liloba esa oyo azopresente yo nde kokomisa pe mosapi. Est-ce que vous avez très bien? Faut tobimisa basket. Eza théâtre te. Akombo na yezo amen. Voilà. Pour zongo na sérieux makasi. Pour soki tozwi na forme ya sketch. Okobima kandengo yaki. Asa tukola pambola biso. Okobima kandengo yaki. Bananga siko eloko nazo présenter yo. Eloko essaye biso tozala ndenge toza. C'est la parole de Dieu. Likomie bisi biso tango totangi na 1 Pierre, esiko tosukisaki litani na banda wana na chapitre 5 verset 5 tina 7 elobi boye bino bilenge boye bakana komikitisa epai na bamikolo na bondeko pe boyokani na bino abi nzambe atelemelaka bato na lolendo kasi asalaka ngolu na ye epai na bato baosa nini baza komikitisa kuna pambola biso. Tokoyeba lelo nani nde abongi akita po soki komikitisa eze te kotombwama mpe eze te. Abi, humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, il vous élèvera dans l'état. Balakisi biso ndenge tolobi ke soki komikitisa pe kotombwama mpe ezali. Basa tukola pambola biso. Komikitisa po kotombwama etalisama. Mouvement en etalisama ya ba ange bazomata pe baokita, c'est-à-dire ba ange amen. Papa mata bazaki nde nase. Et c'est pour ça que très bien. Mouvement là pour que salema. Nzambe aola kisabiso kotombwa mekoki koya te soko mikitisi na sia loboko ya Nzambe. Loboko ngo ya nguya. C'est-à-dire les loboko ya mwasi te ya mobali. Basa tukola pambola biso. Maintenant la nangai avec beaucoup d'attention. Alobi totikela ye baposa na biso nyonso ye akoyanola biso na tango ekoki. C'est-à-dire na lecture nzambe azote ya biso pe po na notion ya ta. C'est-à-dire pour que ozwa solution na likambo na yo po kotombwama na etalisama ezo dépendre pe na temps ya nzambe. Amen. Ote lokola neti ye abali ngape na bala kaka lelo te. Abi tomi kitisa nasi ya loboko ne yanguya akotombola biso na tango eko. C'est-à-dire ndenge ozawana zelaka tango ekoki ya Nzambe pona kotombwama nayo. Amen. Asa tukola pambola biso. Amen. Maintenant la nanga ya loboko wango eze forme nini ya loboko? Papa to kanisa soki loboko wango eze soki ndengeni. Kwa loboko moko physique bo. Te. Tango tozi mokanda ya Job 12, bandeko tosi totiaka bango na mingazi si la main. Baza na ngai na nzela. Na Job 12 verset nango 9e dikomie lobi boy. Elobi bato nyonso bayeba ke, c'est-à-dire nzamba opesa boyebi epa na bato. Zwa boyebi wana siko na kombo na ye. Bi bato nyonso bayeba ete loboko ya Yahweh nde sala biloko. Est-ce que vous l'entendez? Pe elimo nyonso na pema ya moto nyonso ezakande na loboko wa. Kuna pambola biso. Amen. Basta tukola pambola biso. Amen. Yango na ebisaki bino mokolo wana eleki na baki ke na Deutéronome 33 verset nango 3. Abi Nzambe alingi libota. Nzambe alingaka libota nyonso te. Alingaka kaka monde ya kikoke croira.
C'est-à-dire ce qu'on croit renaye depuis à l'ingio. Oh si bon on désali. Alinga kaka moto yo ali j'aime celui qui m'aime. Proverbe 8 verset 17. Alinga kaka moto nyo sote. Soki yo lingiye kola pa bola biso. Yepe alingi yo. Kolingo biso linga keza kane na nzela kondimela. Maintenant azozua albi alingi bato yo olopane ti yo ondima ye nzambe alingi yo. Kola pa bola biso. Tango alingi apesi yo kombo ya mosantu. Nde alobi na Deutéronome 33:3 alobi basantu nyonso bazalaka nde na loboko na ye. Na bitumba ya Bamalek na Israël Josué akia na bitumba Moïse atikali koto na ngomba atomboli maboko likolo. Asa tukola pa moya biso. Amen. Ese bozola nanga likomelo bi tango Moïse azotombola loboko babi Israël na bitumba baza na elonga. Kola pa moya biso. Amen. Oh Moïse azalaka nde moto oyo nzambe asali akoma pe nzambe. Cela veut dire nelobeli mosusu Moïse comme un prophète majeur, il est Dieu. Kola pa moya biso. Ta Moïse azotombola loboko, c'est-à-dire loboko nzambe nde tombwa. Lokola Deutéronome lobi ke basatu nyos bazalaka na loboko ya Yahweh. C'est-à-dire tango Moïse azotombola yo pe mosato tombwa. Amen. Est-ce que vous avez la création? On a directement tout le monde arraché de Noé. Hein? Parce que pour yo tombouama, ceux qui l'ont pas que tomboua ils n'ont noté au pot tombouama. Oh, si bon vous désali, bah ça tu connais pas moi la biso. Si quoi yo, balobi, et sengeli toye ba ete tondi ma ete loboko ya Yahweh ne sala biloko nyos. Siko loboko yango esalaka biloko nyonso ezaki kaka na forme ya maboko kwa ya samalebu. Loboko esala biloko nyonso yango zo yango na kombo na Yesu. Abio zo yango na kombo na Yesu. Jean chapitre 1er verset 1er. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et cette même parole était Dieu. Toutes les choses ont été faites par elle. Elle c'est quoi? C'est la parole. Babi biloko e monani no ezangi komonana esalema na liloba. Oh Job alobi ke esengeli tondima peto yeba ke no biloko nyonso esalema na loboko. Kona pa mola biso. C'est-à-dire loboko ngo esala biloko nyonso nde parole. Asa tukula pa mola biso. Na Colossiens balobi il est l'image de Dieu invisible. Azali ebandeli yabikela mbotama yabikela mu nyonso. Oh mobotami yabikela mu nyonso pour que yabikela mu susu etalisama. O abotama liboso ezaka de parole. Pour que pour le bima esengela kina o parole nde bima. De tango parole bimi de créer lumière. Et c'est besoin d'en créer bien. Et bon monde ezali. Bah ça tu pourras pas mola biso. Si comme la qui ça, il est l'image de Dieu invisible. Nani de l'image de Dieu invisible, c'est Jésus. C'est-à-dire Nzamboyo amon na kati az esprit, visibilité nae de Jésus. Amen. Ce qu'on lui commet l'obi que toutes les choses et ça les mande nae. C'est-à-dire parole babe sala biloko nyos, loboko babe sala biloko nyos, c'est Jésus. Est-ce que vous avez la très bien? Ndeza 59 verset 1er lobi ke loboko na yo wana ezalaka mokusi te ezalaka molai. Et si ko loboko ya ngai samale koma te, ya docteur Bethlehem koma te, ya nzambe no Jésus ekoma. Est-ce que vous avez la ekoma? Cela veut dire loboko ango okwa to comprendre ngana c'est la parole de Dieu. C'est-à-dire si ko biso to koma te, so ke zina Bukavu liloba na nzambe koma. Pour moto asala Bukavu wana ezande liloba na nzambe. Basa tukola pa borabiso. Kola pa borabiso. Soki mokili bazwaka kotombwa manayo, libala na yo, bozwi na yo. Amen. Bakundango mosika selo bango. Epa ya loboko akomona ngo pene. Basa tukola pa borabiso.
Et si loboko na biso eko matin, ya Jésus ekende, ezwa chasi na yo, ezwa bozwi na yo, ezwa libala na yo, ezwa bana na yo, ezo liselo ka siko ndenge na zoloba. C'est-à-dire que tu peux comprendre que loboko ya Yahweh, oyo esala biloko nyonso nde liloba na Nzambe. Sikoyo likombi elobi soki omikitisi na se ya loboko wana mpe akotombola na ntango ekoki. C'est-à-dire balakisi biso esika malamu pozwa élévation. Kola pambola biso. Kola pambola biso. Frère yo moto betelaka mwasi mabolongo. Ko ba frère ba betela mabolongo baziawa na butu. Na loba na langage moko ba mikolo. Ko betela mabolongo pona moto te. Zala lokola Mardoché. Zala lokola Nani Azari ya Mikael. O ba bengi bango Shadrach Meshach pe Abednego. Mabolongo na bango ba betela moto te ba betela ekeko te. Basa tukola pambola biso. C'est-à-dire tango kitana mabolongo eza signe ya humilité. Et c'est besoin la humilité na yo beaucoup plus et ça rend liboso ya parole. Et petit cité que non soki motaza mokolo na yo amen. Yozeleki ozanga ko similier liboso na yo. Humilité ngana loba wana kola pambola biso. To bonde mabolongo pardon deko. Anja ebisi ja abi ko betela nga mabolongo te. Mabolongo no beta we pa na Nzambe. Comme ndaite na za moninga no ya service. Na likolo na mabele na sia mabele mabolongo na se beta nde bosi ya kombo na ko. Est-ce que vous avez très bien? Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Yo moto zoluka élévation. Et comment il a Psaume 75 verset 5 lobby, l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Kola pambola biso. L'élévation vient de l'Éternel. Oh Éternel a élevé. Kola pambola biso. C'est la parole. Mais à condition on m'y quitte. Frère, les gens d'appellent ça biso condition te oye moko asala te. Jésus azalaki Nzambe. Kola pambola biso. Kona koya ko sikola biso abimisi toje wana. Oui. Abimisi la tango abimisi la masa dit abimisi mosala ko elambela isa mosala. Abimisi mosala ya tata azui mosala ya mwana. Tango azui mosala ya mwana lati njoto. Akomi simple homme. Likomi lobi que il s'est humilié. Ye moko jusqu'à la mort à la croix et ceux qui ont atteint dans Philippiens 2. Barobi lokola net asimiliaka humilité de sukaki na katikati te. Akomisaki yango tina suka tina liwana e. Lokola akomisaki humilité ne tina suka na satukola kama la biso. Babi Dieu l'a souverainement élevé. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms. Ça tu connais pas mon ami. C'est-à-dire Jésus a sa modèle, ayokola kisabiso que l'humilité précède la gloire. C'est-à-dire gloire ya kalibo eza kaliboso, humilité na no libo na obandeli yango, de gloire ezo ya na sima. C'est-à-dire soki na no mi kitisi te, koluka no gloire te. Et c'est pour ça la très bien. Maintenant, l'ande loko. Totangi likomi moko. Baibisi biso balobi Nzambe nde abomaka pe apesaka bombo. Oh, si Nzambe abimisi bandoki na set. C'est le cantique funèbre ya Anne. Abimisi mbamoko bandoki na scène. Yo moto banga kandoki, tatwa na zindoki makasi. Azina bafondo na bandimo abomaka. C'est-à-dire tokia comprendre moto abomaka za kande Nzambe. Oh, pour que ndoki abomo il faut que Nzambe permette. Basa tukola pambola biso. Ana lobi Nzambe abomaka pe apesaka bombo. Ça veut dire ndoki ekoki kokoma pe abomi mais pe apesa bombo ezete. Soki pe Nzambe nda bomai misala no ebise lokwa neto bomaki yosuka ka ko bomate. Oleka pe na kopesa bombo. C'est pour ça nanga. Soki abomai misala apesa pe bamba. Na lo sambo no bongo de sambelaka. Est-ce que vous comprenez très bien? Alors bi okitisaka moto newela bawa to bimisaka ekuna c'est-à-dire liseko. Hein? Alors bi bato misusu zo kitisa bango ba misusu zo tombola.
yango nzembo wana bayembaka ngo mabe biso basatu te bango bongo te alokotaka na se atomboli likolo selo katiki ya ana azoyemba mpe alongolaka likolo akitisi mpe na se mboko tokozonga ya kanana eze mboka bangomba na balubwako soki omati koseka moto aze na se te yo mpe moto oze na se komona te keno yo nde ozali makila alibata oyaka kotika bato moto akomisi bino na mboko wana ezeme moto moko ese kozolandanga kaka ndenge atomboli ye na ngomba aza mpe na kapasité abimisio ya ngomba kita na se oyo na se amata likolo ye nde alobaka le premier selon le dernier selon le premier semaine eza semaine ya lipamboli obi forme nazoya na lite oyo okopambwama na kombo na ye losambo dote asambelaki alobi papa ndenge toye tozonga bongo te okozonga mpe bongo alobi nini alobi ozolokota moto mosusu na poussière olokoti mpe moto mosusu na yalala fimie nde yalala oba olokote na poussière pauvre oba olokote na yalala indigent indigent na pauvre bazebe moto boni bango nyonso babola basa tukola pambola biso mais moko azobima na yalala moko azobima na poussière natika poussière bote natika pe yalala bote sikona osimba ngo na ngana osimba ngo na caractère social évangélique bon, souvent dimanche ngana te ya kaka na caractère évangélique basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso sadi nzambe atala obi tie moto akoki otika kaka na poussière malgré azie mobola isu na poussière si akokoma bilei ya nyoka po poussière eze mabelo ezangi mai nde bomoi basa tukola pambola biso nzambe azotunisa Job alobi qui peut compter les nuages nana akoki kotanga mapata Job ayebaka kotanga te mais Samala ebi otanga Job apesa réponse rien pesa réponse nuage ezaka mibale te misato te mpona baeglise misusu nuage eze bes misato mibale baeglise mosusu ebe moko mais na assemblée de saint na saine doctrine nuage ezaka mitano nuage soit nuage ezali d'abord moyen de déplacement ya nzambe c'est-à-dire transport ya nzambe pour que ndenge omataka na moto na bisi na ngolukoti pour que nzambe se déplacer abima na mboko akoma na mboko il faut que liwe nde mema ese bozolanda kati ya basa tukola pambola biso basa tukola pambola biso et puis niwe wana yango kaka nde esalaka ke mbula po mabele bénéficier na lipamboli niwe nde fo ke azwa mbula tola pambola biso asopa yango ebi proverbe 21 verset 21 le cœur du roi est comme un courant d'eau dans la main de l'Éternel. Il incline partout où il veut. C'est-à-dire le bon qu'on est comme une niwe. Oh, si vous voulez, les kumbi si comme mai, les autres sont pas moi si quoi est dingi. Ah, pour la pango la biso. C'est-à-dire à son pagamai n'est si quand on sortait si quoi est dingi. Na prophétie à son pagango quand on a vu mibal. Na bilanga pe mibal. Amen. So que so pengo na ville mosusu si biso na binoto mona mbule noki na météo mais koto enoki te bongo ndeza ba osa neti na minito mbule ya nzambe o eza enseignement kola pa bona biso eso no kande l'église mais na Israël baza ko kauka eso so sa bo na ngaka dia biso na bango pe tozaka ilanga boni siko ba oyangela ba ko sopa bazwa rosende na assemblée de saints
Voilà pas mon biso. Israël les a kokapo wana par rapport à la prophétie. C'est-à-dire na minute on Nzambe alingi de biso. C'est pour ça qu'on a très bien. Nzambe alingi de biso. Maintenant landa wana ba pona babi na oteya remplacement na rassemblement. So qui pense Nzambe alingi yo lokola mayo wana c'est l'enseignement. Mayo wana nde lipango pour frère kona po bibi faut tembule ndoko. C'est pour ça qu'on a très bien. C'est pour que la moulango ekita. Balobi balancement de niwe. Job d'azo benga balancement de niwe. C'est-à-dire niwe il faut que se rassemble. Oh, comment des ali. Il faut que ba niwe wana et se rassemble. Ezaka dete, 3 te zaka 5. Il faut que sangane. C'est-à-dire bo sangani ya 5 do ministère za pona lipamboli ya mabunda. La vie sorti ba tei. On n'a pas de biso. Bayokani eze pour la lipamboli ya basato. C'est-à-dire côté na nous c'est que tant baté ba koyokana terre. On n'a pas de biso. Basato peut pas moi matin. C'est que je dis un frère c'est la parole de Dieu. Et c'est besoin là là. Eh niwe ona na forme ya loboko. Je na bien dit na forme ya loboko parce que na mona mokanda roi. Babi elita watindi serviteur nas mbala ya liboso amone lokote ami baleti ya sam il faut que comme na perfection très bien quand comme na perfection ya moni niwe moko ezobima na ebale na forme ya loboko cela veut dire que niwe zakande la main basa tukura pa ngola biso oh na kati ya meza kana misapi boni amen. Est-ce que vous avez un mosapi moko yo mosapi mosusu on n'a pas ngola biso siko soki eze niwe nde loboko cela veut dire le lobeli mosusu on n'a pas ngola biso loko ezalaka moyen de déplacement ya transport ya Nzambe ake ko comprendre que amen bato ba omema Nzambe ta bango po yo mona Nzambe on n'a pas ngola biso pour que Mboula enoka, il faut que niwe et se déplacer. Au moins, pendant tout temps, likolo lobi, tamboula ngondenge katisi biso côté konoka teta ngwana ndenge koleka. Leka. Et katisi batebele. Et katisi ba chinois. Et katisi ba musulman. Et katisi ba kimbangiste. Et katisi ba branamiste. Mais vous sopane pas na biso na bobo kolibasat. Babi asopaka mayango esika oyo alingi. Soki alingi batei. Il faut qu'il asopela bango ebisa bango abi botika kobenda boza na bomoko. Pona pangola biso. Soki alingi batei akobisa bango botika epidicité bwana bazande mwasi ya mokonzi. Pona pangola biso. Pona ni botika ka batei bondimi amene makasi. Soki alingi ba diake na ba etanda akobisa bango keno boyi ba misolo ya lingomba te. Pour pambola biso. Soki alingi ba tei akobisa bango abi bien église zakayote to boy détournement. On les a frappés au bambeli, les détournements te zélé. Fort. Ouais, comment les volets n'hériteront pas le royaume. Soki to sombi eloko lingomba kola pambola biso. Faut que lingombe monaka. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nate mabe bande. Nzamba pambola ngamo. Soki alingi bayembi, akolisa bayembi boni bondumba. Soki alingi basi ya batei. Po basi ya batei bamona okana ki bakoi batei. Akolisa basi ya batei mama bola ta komi kitisa. Ozepe mondilo kama ndimi nyasa. Mama Marina mo aboti Yesu. Azaki mondimi kwa bandimi nyonso nde Yesu mwasi amote. Ola pambola ngango. Pona ote bien. Basa tukola pambola biso. Soki alingi ba frère, akoisa mboti katopulembele.
biso. Soki okei na mesa bato, omoni bachi bakwanga wana. Oyeka ozi kwanga bakolanda kanga moyibi. Nde moto mobimba. Oyo vi mona bato ata mbinjo ngonike balokotaka. C'est-à-dire oyibi nde koyiba mwana bana. Comme tu es volé, okokota na lola. C'est la parole